bapanzi biloko ya bato babandi kopanza réfugié chef de l'état bakomi koatake idps doit parti monene soki basakani ya mbala oyo ekozala pièce contre pièce moto akobangisa moninga te ntango bobino baokrie rouge je kokrie feu rouge dangereux c'est-à-dire idps toza parti monene so toyebi tosala pièce contre pièce bakoka te baza bana ona ye nzoka nde toza na bainfiltré bakoka koboma biso bacommunicateur ya idps mokolo mosusu omoni ke bapolisier bazali regarde cette histoire nafandi awa namoni bato babimi na marche baza koya namoni bapolisier bakoencadre bango nayebi ke bapolisier wana bakoencadre bato wana balekisa bango nzela epai kani bango baza kokende mais na bapolisier oyo neti ngai exemple typique nazali voisin ya susiat moko ezali awa oyo ezali kokonzama na commandant moko bapolisier yakoba me koma bino boza bavoisin bozali awa na bango baza koya balekisi bato baleki me bino botelemi awa bapasola effigie ya Ngombe Etienne nakoyebaka valeur ya Ngombe Etienne oyo ngai nabengaka bibliothèque du savoir à consulter oyo ngai nabengaka centre de formation professionnelle de bienfaisance là où la médiocrité et la mégestion ne peuvent être de mise ni tolérées. bandeko nyonso to omesana kolanda biso nde bomesano kaka lelo toye awa toza bel et bien na rond-point ezo na commune ya Kalamu kaka nde tozalaki toyebi bien bino moko marche ndenge elekaki marche ya bandeko na biso ya Lamuka na PPRD oyo basanganaki bamarchaki mpona likambo etali ya RAM oyo etali likambo ya Kadima oyo etali likambo ya gratuité d'enseignement me basanganaki mpona makambo wana me tomoni marche yango na ndenge na idéologie ekoma na ndenge ya mabe tozokola teno baresultat place oyo nyonso bango batambolaki place massacre nini bango basalaki place oyo babebisi place oyo babomaki biso toyebi ke marche wana ezalaki juste mpona kodeklare rampe départ ya ndeko na biso Denis Kadima na pa aseni mais tocomprendre te marche yango ekomi ya kokata bafigie ya président de la république marche yango ekomi ti baya kosimba ti figie ya Etienne Tshisekedi Mulumba oyo toyebi bien ke aza limortera nde tobengaka ye oyo tokandako ma tobi lelo soki démocratie ekoti na mboka eza mpona papa oyo so mutu lokola papa oyo na Lamuka asali bango nini mutu lokola papa oyo na PPRD asali bango nini foto ya papa batie wana bato boyebi tosala émission na rond-point wana foto ya vie Etienne Tshisekedi ezalaka wana foto yango balinga babomela bato likolo ya foto yango bino olobeza te tobenga mutu abundi na bamilitaire ya Lamuka kaka nde toyoba plus de 100 plus de 200 personnes mais moko militaire ya UDPS combattant nde tobengaka ya première heure abundi na bango alongi bango mpe abotoli bango malgré bakati bafigie ya président de la république bakati bafoto ya CG bakati bafoto ya président intérimaire ya UDPS Jean-Marc Kaboul mais nyonso wana toloba te tobenga ye moko mutu abundaki na bango combattant ya première heure aya nde tobenga mobali abunda na bamilitant wana balongaki arécupéraki foto na maboko ya banguna ya mboka kaka nde tozobenga bango marche ezalaki nango te mpona mambara mpona denite nzoka nde ezalaka mpona kokadra bafigie ya président de la république kopanza tous les bases ya UDPS côté batiaka nini yango eza mawa soki politique yango bino bozosala yango to komba bozosala yango ya haine to ya koboma to kolanda bato eza mabe tosala politique ndenge vie Etienne asalaki politique na ye na ndenge ya idéologie yango abundaki 37 ans lelo mwana aza na bokonzi parce que alonaki makambo malamu yango monde atie basoutenaki ye yo moto ozosala politique ya haine eza mpona mawa na yo 37 ans wana biso osala yango te mato mpona nabengi vie nanga kota kolo idéologie kaka ndakota vie nanga kota nde tobengaki combattant première heure babenge mikolo mobali oyo abundi na bamilitant
ba militaire ba équipe donc marche yango ezalaka juste on a kata ba fija président de la république te so sala bango nini politique on so comme un eza mabe mbote na ndeko mbote monsieur le journaliste combattant babi un contre 5 personnes babi comme Samson te Samson te mais oui babi mobali azati kalaka mobali tant vous allez à la défensive vous êtes toujours à la défensive donc on ne dit jamais que céder Tongote voilà bundaka nanu simana ngonde so moni ekokite nde akosa la réplique alors vous allez que se présenter rapidement je m'appelle monsieur Évariste Maluchika président et parlement debout rond-point Ezo nazali pe moko ya président la fondation générale Fulangenge Fojef en sigle ONG ezali affilié la partie politique ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba parti cher ya Etienne UDPS nazali combattant ya première heure combattant ya première heure c'est-à-dire que tolambukaki ntongo tokanisaki makambo ya mboka toyokaki mbela oyo le 13 parlementaire babwakaki ya kolobaki boya tosangana mpona démocratie mpe mpona botombomi ya mboka donc unissons pour la démocratie et pour le progrès social. Alors, tu vois, tu me donnes un tongo, tu me donnes un tongo, Marshal Ngombe, Maréchal Mobutu, c'est ça que tu me donnes la dictature il y a 32 ans, et il a fait plonger le pays dans la misère la plus noire et la plus sombre de la planète. Mais on a besoin pour changer le régime Wana, tout comme un régime OSNG. D'accord. Répondre à obetela mpe bana mboka parce que biso toyaki awa jour yango tomoni ndenge basakage awa tomoni bakati fija président de la république bakati koto tomoni su batoke kuna tomoni bakati oyo tia batia elongi na yo batia Augustin Kabuya batia baprésident bakati yango tomoni susu place oyo babasi basalaka barangi na bango tomoni susu bapandi est ce que marche yango ezali kaka mpo babuka bafija babuka barangi babuka bakati bafija président de victoire ezalaki marche mpona kobengana bakadi matoram bon par là nakoloba nini ezali mpo ocomprendre ke mutu ntango azali na kati ya apprentissage ya eloko oyo ya mesai nango te ezali akotatone akoyeba nini asala te nde na boye tolobaki na bango ke masolo ya balabala eza nde biso UDPS masolo ya balabala kokausa balabala to kokausa ngomba mokonzi Kinshasa to kokausa RDC mobimba tolobi ke bato bakota na bandako misala mizali te ezali nde UDPS soki bango balingi baya tolakisa bango lolenge nini bakoki kosala opposition lolenge nini esengeli basala bamarche lolenge nini esengeli basala bazile mort eza na lolenge bango basala te oyo ezali kolakisa ke bake kolokota bamiyibi ya PPRD bamiyibi nyonso ya lamuka na bavoyi na bacriminel basangisi bango bapesela bango ba 5 000 oyo bamesana kopesa mbongo ezalaki nango marche te ezalaki kaka mpona koya kodétruire babase ya UDPS baparlement ya UDPS baselile ya UDPS donc place nyonso oyo UDPS azali implanté il faut baya basabote esika wanakapela tote partout bazobuka kaka donc moi ezalaki mpona kobuka kaka base ezalaki mpona kobuka kaka base ya UDPS alors na boye ndena koloba nini moto abangisa moto te moto abangisa moninga te ntango abi moto abangisa moto te moto abangisa moninga te donc eza lokola tozoloba ke toza na sécurité mais eza insécurité tozokanisa ke la police ezali wana en tant que police nakati oyo te marche oyo ezalaki pacifique tomoni bapolicier mpe bandaki kotambola na bango mais tocomprendre te pourquoi babiloko epanzani bongo etake policier bazalaki wana merci voilà pourquoi nazoloba ke nautali koloba na bémission leki ke tozali infiltré mboka le pays d'abord dans son ensemble le pays dans son entièreté nous sommes infiltrés dans tout le domaine toza infiltré na institution nyonso c'est-à-dire au sein de la police eza na la police oyo ezali la police nationale congolaise te bapolicier oyo bazali uniquement mpo na John Numbi ndenge babombaki bandoki na bandako arsenal monene po ete babeta mboka makila etanga bazalaki na bapolicier na bango baza na basusiat oyo babombaki na unité bauta kosala na baujana mpo baterrorize mboka na nzambe na mawa lokwa todebiaki mboka na maboko ya nzambe nyonso tozali kodetecte oyo bango baza kosala eza kobima na nkwasa nde na boye emoni ke batikali wana baza kotriengale c'est pour dire que
infiltration makasi ezali na kati ya la police. Il faut koluka kosala mise en place le plus rapide. Il faut koluka kosala réforme au sein ya la police avant de c'était assez lourd. Aza membre ya IDPS tant bazosala makambo ezolobele eloko te. Nazali kointerpeller son excellence monsieur le ministre Aselo à comprendre eloko moko, c'est-à-dire totika koreve tozala mpe na ivresse ya pouvoir te. Biso ba oyo tozali sur le terrain nde tozali komona maye oyo ezali koleka mpe lolenge nini mboka ezali kotambola. Donc tozali kokanisa ke tozali en sécurité avec la police, on est censé protéger la population congolaise na biloko na ye. Nzoka nde tozana ba infiltré bakoka koboma biso bacommunicateur ya IDPS mokolo mosusu omoni ke bapolisier bazali. Regarde cette histoire nafandi awa namoni bato babimi na marche baza koya namoni bapolisier bakoencadre bango nayebi ke bapolisier wana bakoencadre bato wana balekisa bango nzela epai kani bango baza kokende mais na bapolisier oyo neti ngai exemple typique nazali vazo ya susiat moko oyo ezali awa oyo ezali kokonzama na commandant moko na nkombo ya Jean-Marie na commandante na ye maman major Mado mais bango batelemi présent bafilme ezali population wana mwa bitulu kwa bato wana moke eye koenvoyer mpo bamenance ngai bapasola baeffigie ya chef de l'état bapasola effigie ya Ngondo Etienne neti kama Ngondo Etienne eloko ozosalanga mpasi yango oyo papa asali lamuka vraiment nini bandeko na biso ya lamuka bandeko na biso ya PPRD tobike bitumba ezalaki ntango biso UDPS esalaki komba ya mboe te okata bani na vie Etienne Tshisekedi okata effigie nde mpona nini tosala politique inte tosala politique ya bato ya mayele mito ezosala nafandi awa na base naboyaki bacombattant bazala na sa nzete kuna mpo oluka mobili te moto ya moto azalaki na position na ye epai na bango nafandi awa na base namoni bapolisier bakoya na jip etelemi awa bapolisier mosusu bakoya na bango na makolo bakomi awa balekisi bango oyo batikaki na nsima bakomi awa epenga telemi na balon na maboko bato batondi awa effigie oyo ezalaka wana na triangle na drapeau esanga drapeau na drapeau ya biso ya parti oyo totiakana mpona kolakisa bilembo que c'est l'UDPS qui est au pouvoir, c'est l'UDPS qui est en train de diriger le pays. Pour bato bayebaki te le pays est entre les mains de qui po le bandeli kuna babengaki ye bazokumisana bauti mpenga na parti oti. Merci bien. Alors namoni bapolisier batelemi na mama chose grave mama major ole apesa ordre na bapolisier na ye balekisa bato wana batelemi awa na triangle même pendant 5 minutes babandi kopasola drapeau oyo nakanisi bato balekaka nzela bamonaka drapeau oyo epepaka awa babandi kopasola drapeau ya parti nga nakangika maboko nde natelemi awa bazwi nzete babandi kobeta pano oyo ya Etienne ntango bakomi kobeta pano nde nakei nakoti na kati ya bapolisier ekobame koma bino boza bafonse bozali awa na bao baza koya balekisi bato baleki me bino botelemi awa bapasola effigie ya Ngondo Etienne nakoyebaka valeur ya Ngondo Etienne oyo ngai nabengaka bibliothèque du savoir à consulter oyo ngai nabengaka centre de formation professionnelle de bienfaisance là où la médiocrité et la mégestion ne peuvent être de mise ni tolérées paix à son âme nde natoi koyela effigie oyo nakanisi bachaine ezalaki wana bazoki bilili baoyo balandi naboni kolisa bango keno leader na bino Fayulu ayebi ke oyo azali père ya démocratie aza père spiritu donc awa boko kosimba te nde nakotaki toweli na bango effigie oyo nabimi naye kokota awa navandi batiki te lokola bazala koluka effigie ya faci nde bayele awa babandi kobuka effigie oyo mpo bakende yango na bakati ti baeffigie nde tozomona oyo bomona ona mililingi bomona effigie ya président de la république oyo ezalaka awa nde na boye na se défendre mpona koboyake bakende yango batango balingi babanda te balingi kobeta na bango bakimi na nga balingi kobeta nga mabanga nga mpena kobeta bango tokolanda na bango ozobunda na bamilite ebele ya lamuka
donc résistance ezalaki na ezo awa yango wana donc na présence ya la police la plus proche voisin à la police na bango mpe bandai koleka bazalaki wana donc plus de 40 de policiers batiki bakanga mansu wana batiki président de la République nini oyo bana bayimboka partout baolanda biso mambo ya politike oyo tozomona na Kongo nalingi nalobaka bayimboka boye kongomani telema ngonga esi ebelemi oyo balobi lamuka bazokosa bino telema nde ocomprendre zala moto ya mayele mpe bwanya etumba toza nango na mboka oyo ezali etumba na bato mosusu te to etumba na bapaya toza etumba na banélotique nde etumba toza nango na mabele ya Kongo mwana Kongo fongola misu tala bato oyo lelo basangani oyo bazalaki na binemi oyo batindaki biso tokabwana na ba oyo Kanambe Kazemberende mpo na kolobake yende azali diable tokomi kolia na diable ndenge nini Fayulu atindi biso tokabwana na diable po ya nsima na biso 2 ans après tokabwana na diable Fayulu ya nsima na biso tomoni ya marche bashadari tomoni banemi munane tomoni baminaku bato oyo baboma peuple congolais basoyo baboma baterese kapangala bato oyo osimu kendi me bango na mpe bato mosusu bandimasangana na bango lamuka ndimasangana na bango aboyaka eza coalition te eza kaka force moko non eza tia coalition c'est pour dire quoi nalinga benda peuple congolais matoi biso babantu toza baproblème na banélotique fongola matoi keba moto nyonso omoni pene na yo lokola bato lokola bashadari bakabila tolobaki na bino bato wana baza baétranger ce sont des étrangers venant de loin bamoïse katumbi basangani babotoli mabele ya Congo tokanisaki ke Mobutu soki akei mboka oyo ekokoma malamu mpo tolobaki Mobutu nzoka nde tokanisaki ezalaki guerre ya libération tondimi afdel akota na mabele ya Congo tokoti banélotique na mabele ya Congo bayaki nde kookipe mboka baokipe mboka badétruire mboka bafaire plonger le pays dans la misère la plus noire et la plus sombre de la planète bakomisi peuple congolais moto nyama ele peuple congolais ezala moto afai na mabele etomi nkitani oyo babengi un pays plus riche oyo oza koégorge baminerai koleka bapays nyonso ya planète mais peuple azali pauvre bana mike na morphologie ya mikolo bana mike na bilongi ya bampaka likolo ya pasi bana bamemi mpasi wana bapaya tala depuis Karambe azwi pouvoir na mboka oyo 18 ans mobimba basala eloko te na 18 ans wana nyonso babomi mboka na 18 ans badétruire baentreprise publique de l'état na 18 ans Kabila azwi misolo nyonso baentreprise publique de l'état na ministère nyonso atia na poche atondisi lelo mpo bazala na contrôle na pouvoir économique ya mboka bokeba bato wana Martin Fayulu tolobaki ono mopaya Kabila Kanambe Kazemberende tolobaki mopaya Shadari toyebisa bino mopaya oyo sena otambo mwa nde tambwa baza bapaya bato nyonso wana baye kokota na mabele ya Congo ntango nini tala ntango bakota mabele ya Congo ezali avant 1960 ntango belge akotaki aimportaki main d'œuvre locale ya banélotique partout en Afrique epai bazalaki amemi bango na Congo ntango akoti na bango na Congo abandi kosala misala na ye akamati nélotique moko akele Équateur atiki ye akamati nélotique mosusu na Katanga nélotique mosusu na Kasai banélotique wana bakei kosala misala belge azali kosala na province nyonso wana basali mosala basali babandi biso banélotique congolais babandi biso bango nde baye koboma yango parce que tefe eza mwa ngonga lelo mpona lelo peuple congolais ekanga nini mpona peuple congolais ekangake bato nyonso oyo baza bapaya ya faci afanda totonga mboka c'est-à-dire nyonso nazali embrena ya pamba babimi na balabala marche ya liboso bake koyiba bapanzi biloko ya bato babandi kopanza réfugié chef de l'état bakomi koatake idps to parti monene soki basakani ya mbala oyo ekozala pièce contre pièce moto akobangisa moninga te ntango bobina baokrie rouge biso tokrie feu rouge dangereux c'est-à-dire idps toza parti monene so toyebi tosala pièce contre pièce bakoka te baza bana tolobaki baya tosala opposition républicaine idps au pouvoir
il n'y aura pas l'opposition. Wande Ngondo Etienne alobaki. Na bona kozonga pa Ngondo Etienne. Pona koyebisa ba nyangala kata soi-disant, ba militants, ba voyous, ba bundina bango ba SDC bundina yaki awa pona ko détruire effigie Ngondo Etienne. Moto abetaki panneau nzete alakela mabe. Moto alukaki détruire panneau ayebake oyo azali père ya démocratie. Loko azali père ya démocratie yenda sali bino elobobima na balabala bofinga Kabila bofinga Mobutu bolima na balabala lelo boya bakoma kokumba bino lokola babebe bokoma okende marche ya revendication lokola bato bakokende marche de santé. Donc biso tosali bamarche 37 ans bino nano bosali bamarche te bozosala marche kotoyo biso koto tosali nini totermine Kadima bureau ebandi vous savez que le train avance. Communauté internationale a appuyé à remercier Kadima abi bazana sima o etikali est devenu celle du passé donc na élection la échéance électorale 2023 donc na échéance élection 2023 TV za mwango ngaka nde tolobaka soko moto kondima te lelo tozalaki awa na rond-point ezo mpona kopanza teke mpona kolakisa bino marche ya lamuka ndenge bongwanaki ekomi nango marche ya kopanza bafiji ya baprésident de la république ya kobuka base nyonso ya idps oyo todeplorant toboni ovaeza mabe makasi toregrete na comportement wana soki marche ezalaki mpona Kadima te bonga bo bakende tosala marche mpo tokata bafiji ya président de la république tokata totumba tous les bases ya udps soki politique ya modele wana bozomema na ndenge wana 37 ans mpele mosusu bosala yango te kozala mpasi mpo na bino mbote ya bayimboka nyonso bolandaki biso vraiment lutika aza bato koya toujours wana mpona kosolola na ye mpona kopanza teke kaka na ndenge ya idéologie la police na biso mpe bosunga président de la république bosala mosala ndenge esengeli tozala infiltre te na nsima ya mboka parce que bazopanza bafige ya mokonzi ya mboka boye bovandi bootala eza vraimen eloko moko ya malamu te tolingi koencourage bosunga président na biso aza moto ya malamu aza na susi ya kobongisa mboka aza na susi ya kosala mboka lobezango bapei mosusu bakotia ye maboko mpo na ngai tokutani mbala nsima bye